Hello, hello, hello na abonné tout ya BBC Miel TV. Le BBC Miel TV naza na esengo ça la vidéo parce que moko ya abonné à BBC Miel TV papa na biso motu rouge mbote belé bisiko zali parce que na troisième épisode na lobaki bien. Bolingi quatrième épisode ya timba na lobela nini. En tout cas papa na biso apesa ki na vraie idée parce que na loba toujours BBC Miel TV ezalaka idée na ngai. Mais eza bord na biso tout pona lobaka eza chaîne na nga chaîne na yo chaîne na biso nyonso idée ezalaki yanga même na mokili oyo moto akoka na to azalaka te na mokili oyo moto asalaka eloko ye moko azalaka te ça veut dire bacommentaire na bino nini oyo bolingi BBC Miel alobaka ekosalanga bien ekopesanga idée ata kutu donc ata oloba eloko ya molai te so tadeti papa na biso moto rouge abayeka BBC Miel toza na posa olobela basi oyo bazalaka baimpoli basi ya poto batosa so mibali te omoni teke atimbisinga maman mobali aza sacré na temps normal mobali aza sacré ezalaki ata kutuki mobali aza na niveau aza na capacité intellectuelle te par rapport à yo mwasi yaya mobali aza kaka mobali yaya mobali ezala kutu yo leki na molai ezala leki na beauté ezala leki na nini yaya na temps normal mobali aza kaka mobali atanki abokolaka yo atanki asalelaka yo nyonso aza toujours kaka mobali il faut tant moto ovandi na mobali na yo mobali fasantaka ke bazobondela ye mobali mpena fasantaka ke te ozomikitisa deva ye ata kutuke mobali yango yelo po eza mibali mosusu baluka baproblème eza mobali mosusu bokani na bino eloko eza te ma oluka eloko moko po boswana yaya yo fo lakisaka ye ke oza na vie na ye mpona koswana te ocomprendre yo kota na vie na ye po apporter bonheur atake mobali azoluka elo baproblème chéri yo fo lakisaka oza envers ye mpona dialogue oza envers ye po bosolola parce que yaya koswana na libala ezalaka vraiment eloko moko oyo nga BBC Miel vraiment na torela yango te parce que ekitisa mpe to ya bolingo mpo bolingo ndenge eza bongo fose bango lokola dollar jamais omesana nango yaya lelo kozala to ekiti lobi to ekomata yango wana folinga ozala toujours équilibré folinga mpenza ke ozala mpe mwasi moko aza tous fozala mwasi moko oyo aevitaka baproblème mwasi moko oyo ozala différent mama kozala différent na mokili eza te kaka ke fozala molai fozala mokuse fozala monene fozala moke kozala différente na mokili mama eza likambo par rapport ya comportement na yo ndenge nini ozalaka deva bato ndenge nini osikompportaka deva mobali na yo yango wana esengaka ke ozala différente deva basi mosusu yo koma lokola mwasi ya soda ata na kibomango ya bayekusa biso boye te eya mwasi azalaka du mwasi azala eloko moko epesaka mobali kinya mwasi jamais akokoma obstacle ya mobali chéri mwasi ça veut dire omoni kibomwasi te wana kibomwasi te wana yaya il faut ezalaka parce que yango ndesala ya biso différence ya mwasi na mobali on comprendre parce que mwasi de nature aza eloko moko aza être humain moko efe pesaka esengo sikoyo yo na ndako na yo do mobali azalaka ale soki abimi ake mosala soki azongi na ndako ayekuta do mobali do libala ekoma nango lokola guerre yaya iraki to nini mama mobali soki ake mosala soki abimi libanda azalaka lese mais na ndako ne moko oyo ye moko afutelaka oyo ye moko azwaka bacharge azalaka lese te parce que mpona nini koyeba yo eleki yo leki oyeba trop po nini otanga trop ozobosana ke kotanga eza mayele ya classe mabe te otanga na oza intellectuel même supposa sage te po moto akoka na nyonso na mokili aza te ça veut dire soki yo otanga trop oleki mobali no na bik mosu mobali no mpe aleki yo na sagesse mosu mobali no aleki yo na prière mosu mobali no aleki yo na komikitisa mosu mobali no azalaka na eloko moko ka oyo asalaka bien koleka yo moto otanga kotanga ekomisa biso lolendo te kotanga ekomisa biso ba orgueste veut dire toza ba bantu ba maman toza ba africaine chérie eza kozalaka na poto yaya poto eza toujours mboka maman to bungisa culture na biso te to élever toujours culture na biso mobali babondelaka ye yo mwasi otanga trop okanisa neti koyeba ya bik yango wana nde moto evandi so libala yaya kotanga eza bien parce que esunga yo oyeba kotanga oyeba kokoma ekosunga yo na makambo mosusu mais na kote ya libala ma chérie kotanga eza rien à voir poto
tomona bato ba licencié bébé bakoka kovanda na libala te tomona bato mosusu batanga te bavanda na libala kitioko yango elingi olobake kotanga eza bien soki otanga soki omoni ke yo nde otanga koleka mobali yo nde oleki mobali na beauté yo nde oleki mobali na molai mama oza mwasi toza baafricaine mama toza babantu chéri ata oza na poto bébé kobungisa culture na yo te tobungisaki bomwasi te na biso te na mboka na biso yaya mwasi aza permis te ke azala likolo ya mobali mama na mboka na biso chéri mwasi azalaka toujours na se tobungisa culture na biso te tobungisaki bomwasi te na biso te yaya de nature mwasi aza être humaine moko boye azalaka tous chéri yo koma lokola soda komisa mwana poto ya tanga oyebi badroit nyonso ekomisa lokola soda omoni mwasi mpe esengaka mpe ayeba trop on comprend ata soki oyebi trop ya bombango na esengaka mpe te kolakisa mpe ke oyebi trop yango moni ekomisa meloki bretel bokoma basi me lokola balele basi mo babritandela mponi ayebi trop so mobala jo ebia yo jo de mwasi mo boye na voix déforma boski bo mwasi te wana ezalaki bébé olobi limbisanga chéri na pardon kutu bobongisa comme isi yotanga trop nyonso otanga moka na biki donc ozala ata na temps obe ozala ata na simplicité wana te osenga mobali no pardon na pardon na pomba kosenga ata mobali no pardon okokaka te mpo anini omitia likolo omimonaka ke yo nde yaya na badialecte mosusu baloba mwana oyo atindamaka chéri ye nde moto aliaka mingi na libala mpe ezala bongo mwasi oyo aza douce mwasi oyo aza tendre mwasi oyo aza na compréhension mwasi oyo aza na komikitisa chéri ye nde moto améritaka affection ye nde moto améritaka tendresse ye nde moto améritaka confiance ye nde améritaka nyonso ya mobali ma chéri omoni kozala mobali oyo aza transparence na yo na makambo mbongo omona na transparence na makambo ya bolingo omona na transparence na makambo nyonso avie omona na transparence ma chéri na temps normal yaya eza teke mpona panga bino kana alobaka mpona esepelisa bino yaya na temps normal aza mobali akokangama mpo lelo ma chéri mibali bakomaki asalaka moyebi ata salaire na ye te lelo bebe mibali bakomaki donc makambo elengi te mais yo soki nzambe apamboli yo bebe apesi yo mobali oyo aza penaki omona pena transparence na makambo tu yaya fo komikitisa il faut kotimba yaya totala age ma chéri tala lelo oza na 40-50 yaya oza na 4 bana mama bébé mpona kochange eza retard te na vie retard ezalaka te mpona kochange eza kaka ke faut changer bacomportement moko boye moniki britandele wana ozalaki nango siko change yango siko na tendresse change yango siko na douceur moniki impolitesse ozalaki nango bilobaloba ozalaki nango change yango siko na maîtrise yaya change yango siko na respect linga siko oyoka trop ata mobali azomata ata mobali azoganga yaya lingaka siko oyoka trop amona apenzaki ye ndenge ozalaki mpenzaki ye soki alobi ayo dekomi na bc tina D amona pena kata lobi ati na Z yo lobi no le côté ozotala ye kaka c'est amoni miso na moni regard amoni apasa pesi do moni regard ba po ba regard eza kotala eza otala mobali na miso ke bo mwana moki otela miso ki limbisa ngai olobi no te miso apamba etali mobali eza te otela mobali na miso bo onde ozo bangisa yango te na le ba miso wana oya fier wana oya olobaketa ça ma chérie tu comprends il me de ce que changer ba comportement miki ezaki ozo ba muki ozo yoka trop ozo la sous brutalité ou comme vraiment tendre en tout cas maman en tout cas ma chérie na kosa yo te mobali ya retourna yo o changer nini okoma bombelanga prise nini okotie troublement na motu ma chérie ko ozoyeba te oyemaka ozalaka ata aza na volant ata aza wapi akomi mituna nini mwasi nanga changer boye nini ezalaki moto babritandela ndenge moto azalaki moto bilobaloba boye azoloba suti prise nini azobombelanga nzokanda ozobombela no ye prise te ozorestaure kaka bolingo na yo ozorestaure kaka libala na yo ça veut dire olinga kotimbisa libala na yo eya mobali akotubela omona penza ke emo penza vandi abandi kotubela yaya okaka ote ma chérie omoni jour mona bimaka nakutanaka na fille moko boye nazwa numéro na ye tokoma kosolo ya mbali mosusu pe ko soki pema yaya omoni mwasi oza naka respect devant mobali oza na mwasi moko ya komikitisa oza mwasi moko botosi ma chérie en tout cas lokuta mabe eza pe mobali mpela bimi vraiment libanda bapesi ata biso mobali mpa mwasi mosusu aye na ndako abeteli yo
On m'appelle chérie, moi, je suis là. Donc ça na prudent donc on peut s'appeler confiance te fouille na moins sérieuse abonne boye biso kete na lala ki pour soit le bino bongo em so boma libala soit le bino bongo em susu yo ebikaka talaka trahison mais biso ka ke chérie zalaka mayeli na fille wana papa na nini ayebi ka compadre yake yo nde mozabu na ba comportement na yo eza moi pas à perdre moi si lokola yo ya mobali fo yo mobali fo banga ka ko perdre yo donc faut moi que l'équipe basi nyonso koleka basi nyonso na baki molai te ata ite ya beauté te ya comportement chéri de mobali ba fa vanda pa so pa na bungisi bébé c'est miel oyo est-ce que na so bébé c'est miel mosusu so pa na bungisi yo ozotalanga ma chérie est-ce que yo miel ozotalanga so na bungisi pa mielina oyo est-ce que na so mielina mosusu ya mobali fa bangaka mobali pa fa pezaka fa mona pena ke pena ke ne pena ko suba libanda est-ce que boroyo ekokana bor nanga est-ce que loko yo ekokana loko na ona parler et ça te mobali ndenga za bongo yo na ndako za la sointe ou butata duoté ou butata mo rouge à lèvres té ou butata mo poudre té ozalaka mo simoko kubuka de mobali ndenga za bongo mona oka bi babo kene fête bobo kene mo église donc na kata ndako na yo ko okipa oyeba no butata mo robe no boto sopita mo robe no papa na se mo sandalo yebité ya ngo mibali na bino bazo tala libanda normalement mobali mo comme la roulage donc miss ne vanda raté azaka ka miss pai azotala parce que azomona biloko ezongengi miss azomona biloko est différent na ndako na ye azomona ke ndako na azomona ngo fou azomona fou akomo Lucas ko moi bisika ni azongenga ya to batela mabala na biso to timba mito mama moi sali bala za la moi simoko o azala koka na nyonso comportement kitoko faut za la propre faut ba kolamba faut za komikitisa faut za la moi simoko boye et surtout komikitsa na propreté ma chérie pourquoi okoza na peki oyebi no peko lamba te okoye ko na kolamba mais soko za ka moi simoko za propre oza moi simoko boza komikitsa ma chérie en tout cas mo passe mobala boya yo poni no yebi ko lamba te eza mo passe mobala boya yo poni ni oyebi ko tanda mbeto te komikitsa na respect ya ngone la nde chave mobali ya ngona merci papa moto rouge na idée oyo pesa kingai na pona isa kibino na 3e épisode na isa kibino bolingi na loblani na 4e épisode ya timba papa moto rouge ya isa kingai akomaki na ba commentaire alobi ke maman en tout cas biso vraiment na timba to na posa na 4e épisode na 4e épisode de Timba pardon tout ça na pour ça rôle de la biso c'est basso bazala impoli ya moni na zui na yeli bino vidéo ba basso bazala impoli basso bazo kaba mabana na bango oza miso fonga ma mobile zo kende kaka buyi na yesu ko fongola bino ko timbisa bino tu ndeka na la kiki na timbisa bino timba na bino ya ngwana ba épisode zo bakisa makaka to ko kena onka ti ko tenza maninga kenya nango to ebite so ke suka na combien d'épisodes mais tozo matakaka ya ngwana ba merci na nga 37 privé Irène Lukeba motema papa Raphaël en France maman ba française moi si oyo Alaxa biso kolamba en tout cas soko na difficulté kolamba beta na côté na Facebook beta Irène Lukeba au côté au monde na ma grande sœur propre a oti biso kota kolamba au monde ba vidéo eza wana en tout cas yo yango na ma grande sœur propre na makamba suki to esko na États-Unis na makamba suki ana Portland men en tout cas contacter Stéphine Biavanga ma petite sœur propre et Facebook neka yango na Stéphine Biavanga ine mta simbi ba fille ana Portland na makamba suki en tout cas to zaka ana Portland soko zan ba perfectionner ni mukusa oza posa ba kiss na biso ba africain wana ba kiss na biso et uta ka fait ba piscine ba Mont-Céline en tout cas contacter Avaya na lipa pas cher ma copine privée moi si wa simbi biso na ba kiss wana ba piscine ba kiss na biso ya Afrique quoi en tout cas to le bibo to longo siko Portland to sauter moi mke to kel Winston de kuna peste que mon boss des boss Eric Kenzo mon vieux veli mutambo moko ya CC quoi hein German ngobengo German de nous mutambongo wa CC veli mutumo balingane ko la sateke za na mbongo ya yo yangwana mon vieux hein DJ Caleb hein Nzambe à New York ya yo yangwana ba le mito longo siko États-Unis to sauter siko to ke Canada na Montréal nde parce que mon li profil de Montréal mon vieux akati boss amboka mon vieux
mauvais balobi ba to sate bango banani di c'est une hors de mauvais wana veut dire to zongi sikoyo to zaka en Amérique mais to kiti sunke to qu'est-ce qu'au Brésil te peste to ke kuta ba master na ya kati Christelle Zola ba Christelle mère double Bernice Florida motema ya papa grâce mama ba garçon yo ya wana master na Jordan Libantonika motema ya papa promis maman na promis ça yo ya wana en tout cas soko ya na Brésil ça na poso yeba mboka ba fille on a soko kana nenga ba fille contacter Christelle Zola contacter Bernice contacter Jordan mais na nenga ba garçon to moni wana red c'est que bureau un garçon de Brésil veut dire beta Facebook soit red c'est que aza wana garçon moka sur la bien garçon moka bois kama donc ça na poso ça la ba chat on na poso yeba sans parle bien en tout cas kuta na bateau na auto timbi sabino en tout cas site na bino ngo BBC Mail na bino yeyo en tout cas BBC Mail TV na biso lokoto ya